na bino nyonso bozolanda nga Stéphanie La Rose awana La Rose Show. Bienvenue encore dans La Rose Show. Le belle dame o ezali ndaku na yo, bienvenue. Lo na e a kolekisa bino maquillage o naza nango na elongi na suki nanga o naza nango bona mutu le belle dame. Vidéo o ezali Get Ready With Me. Dato bonga mana bino ensemble le kono zo kende fête moko anniversaire. Ya mwana biso que si une année na bi pourquoi pas na filmer maquillage nanga pe na filmer ndenge na bimi na lakisa ngo bino. J'espère que vidéo oyo ekosepelisa yo wana tolanda. Loko liboso na kosala na kopenye suki nanga bien pour nazo benda ngo ponytail. Après wana na ko traciner bozo mona mundeli wana nazo kanga suki nanga ya maboko. Oza na posate ki suki yango ezala kitoko makasi so pendenge nino. Donc ata so sala ka fundika, ko fundika suki na yo. Donc nga nakanga vraiment suki na kitoko makasi te. Donc nasali sema bonde bozo mona nakangi yango mbang parce que ça posate ki ezala bien suki pendenge nini te. Donc deux moko kanga suki nous à l'aise kanga yango bongo. Donc nakangi suki nanga 3 parties 3 fois ni bozo mona nakanga na coin. Donc nakanga 3 suki nanga après wana nakobenda nwani. Donc bon mon modèle ndenge ezali. Donc modèle moko simple ko sala même na mwana même yo moko eza choix na yo. Donc bon mon suki ndenge nakangi. Après on a ko chesko le gel, non tia gel mingité comme comme d'habitude. Donc on tia gel nanga kaka bien pour ebe ela lesanga suki mais ebelete ke to ndanga na mutute et na bendi nwani nangai. Donc après on a ko tia élastique pour on kanga nwani nanga. Donc nakangi nwani nangai bien de bomoni wana simple. Et na ko chesko kitambala na mutu nde na kolala nango polobi na sala modèle nanga o na za nango pusa. Ah to kotina misu na ko sala couleur nanga na pink lokola couleur à transition. Nous sala kaka palette moko ezali N1X na sepela ki na palette oyo lokola na bimaki donc na sepela ki nango. Après na ko za couleur nanga na ya orange nde na ko tia likolo wana kaka couleur nanga transition nazo benda ngo bien. La couleur à transition dans 5 ba couleur ou nazo la sabino et sika moko. Après on a quoi couleur ou ya pink ou le vert dame couleur aux vraiment jolie. Donc on a tchanga aux la wow. Couleur aux vraiment jolie. Pe palette oyo ba ote kango na boot ezaki na kaka 8 livres. Donc on a quoi tchango bien couleur nangana na CMI sur le bozo mona. Donc couleur aux vraiment kitoko. Même na caméra bimi kitoko te ke komo na misu. Après on a quoi benda ba couleur nanga bien pour na esangana bien. Prendre na ko pakola base na CMI sou poto na ko tia couleur nanga ebima makasi donc na pakola base et na ko tia couleur oya bleu na palette wana na ko tia na CMI na brosse nanga songe donc na tia na CMI sou il faut toujours ko pakola base so ko lingi couleur na C ebima makasi donc il faut tia base pe ozu couleur no tia ko mona ki ko bima na tia couleur nanga na ina ko tia couleur wana bleu wana mususu next oza pembe nango na ko pakola le belle dame donc palette oza vraiment bien. Après na ko tia crayon nanga mundo na CMI sou pour fongola nga misu et après na ko tracer wing liner. Oui, on a ka wing liner oui donc to ko tracer wing liner na biso moko ya bien ya simple pe kitoko. Et comme ça, on a un mascara, mais on a un mascara comme d'habitude parce que on a un fossile et on a un seli, on a un likolo ya misu wana ya makiki pour na efungola nga misu donc na tie seli nanga wana. Après na kokota na elongi na ko poudre na ngai o ezali ya marque na ko salela pour na ko benda ba poudre o na chaki o ezali ya Sacha et na ko pakola faraju o ezali ya NYX na ko tia ba kombo na ko na C ya vidéo. Après na ko tia sous faraju mususu o ezali ya moi pink ezali ya marque donc kombo o elongwa le belle dame na bisu kombo na ngote donc na benda ngo bien. Après na ko tia ngiseli puna nginga elongi ya fete puna zo kende fete donc otie ba ngiseli na bien puna elongi na yo enginga peto benzi elongi na biso na poudre pe ba trace ezalate. Après na toka kopakola crayon to kotina monoko toka kopakola crayon ezali ya marque ezali natement fier ce que nous avons te eza crayon mais comme bolongo ezana C et na ko kozwa rouge lèvres ezali ya Kiko rouge lèvres ya Kiko na so ka des lèvres les belles dames
Kiko bazana ba sel kende vraiment na Kiko donc aux a décidé bazana ba sel à bien et donc kopakola rouge lèvre nanga oya Kiko na bi kombo nango te kombo nango kozana se vidéo na kopakola na munoko petala ndesali joli. I love it. Après on va kopakola makeup setting spray pour na setup ba makeup nanga nyonso na tina elongi e umela pe. Après on va kocha mascara na CMI pour na kofungola misu nanga leba dem koboso na kocha mascara na CMI sute. Après to continue suki to zongeli suki to sisko sala maquillage to zongeli suki monde suki nanga elali pe na zola lisaba suki nanga ba bébé bien. Après na kocha ba nento so babenga ngo ba ni bambuma wana suki nento so babenga ngo so na zikombo dans la terre no kombo dans la scène. J'espère que ça se bien ngo. Donc so kangi mesha kocha ngo to yango na kocha ba mbuma wana na zocha oya silver na oya gold na ba suki oyo na kangaki. Donc c'est ça que nesa ki oyo na psete ke suki wana ezala kitoko makasi te parce que to kocha ba mbuma wana pona ebimisango bien. Après les belles dames, on a une musique, une musique qui est vraiment simple, que ça rayon moko nanda ko po bimi joli. Donc on a une musique pour nanda mo nanda ke modèle ko bimatina suka. Merci. Jésus. Bolingo ya solo nela sengi. Ya mokilite. Wa utaka na yo mokonzi. Evanda na ngai. Ekonza na ngai. Jésus. Oh, soki na le belle dame, ok. Pongi selongi, tobi makitoka, tinate e kominatina. Boss brother. Merci beaucoup. Merci na bino nyonso bantina ngai ne bande pe ko mina na suka nzambe ya pambola bino nyonso ko bo santé comme que vidéo oyo esepeli si yo ko aimer yango e ko sala ngai bien pe ko partager na bande ko na yo e ko sala ngai bien makasi ko bo santé ko zala abonner na chaîne na ngai ya la rocho e ko sala ngai bien mingi. Merci na ba boss brothers, merci ne mutolanda kangai wana tukutani à la prochaine tinate e kominatina. Bye.